perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment autoriser plus que comment lisume koma nango perfectionné plus que son nom. makambo toboyaki lobi Et comment ekomi autorisé plus que comment masula kobangolaka motema ye bato bakomase koluka oya lipambole yesu yaka yaya yesu yaka na yo vrema bato bakomase koluka oya lipamboli yesu yaka yaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire plus que son nom. Bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba, bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba, losombo na bango nzambe bisanga libala, losombo na bango nzambe bisanga mabota, kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu, hipokrisie na kati ya mangomba. Ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisewa ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisako ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi mes frères tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakomase koluka oluka lipambole babolie yesu yaka yaya ya yesu yaka na yo bato bakomase koluka lipambole lipambole yesu yaka yaya Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe, Ce n'est que le tala biso bato masumu eleki, tozongela kaka nzambe totika hipokrisie, totika hipokrisie. tala biso bato toboyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie
biloko akolia ye balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bombo ye tala biso bato tokoyi kotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe etika hipokrisi etika hipokrisi poswameme tokolaka mpona ninyo toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole tout dévote mon masse eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba perfectionné puisque sonore makambo toboyaki lobi et comment autoriser puisque comment lisume koma nango perfectionné puisque sonore makambo toboyaki lobi et comment autoriser kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipambone yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka oya lipamboli mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisakoli fo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozongala kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec ennemi
de sagesse avec un ennemi frère. Tokoma contrai sans kotala nsima o. Yesu yo, Yesu zonga na yo. Koluka, baboye. Ya Yesu yakana yo. Lipambole, lipambole. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Bato ya mokili balobi balingi nzambe. Balingi nzambe te balingi biloko na ye. Nzambe alola koma kolela kolola ele. nakamwe mingi Lolenga bandimia lelo. balingi lisumu koleka biloko akolia e balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bombo ye. Talabiso bato toboyi kotosanzambe. Talabiso bato masumu eleki. Tozongela kaka nzambe totika hypocrisie. Totika hypocrisie. Poswa meme tokolaka mpona ninyo. Toyebi malamu biso kobanko ye. Tozongela nzakomba ye. Retournons tous à la parole. Retournons. Retournons tous à la parole. Retournons tous à la parole. Parole, c'est Jésus-Christ. Toudi bote mumase. Bote mumase. Eveke moko na lobi tozonga na liloba. Eko Kristo. Tozonga basona lilo. Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozonga basona lilo. Tozongela liloba Eko Yesu Kristo. lisumu ekoma nango perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboyaki lobi. Comme autorisé. Plus que commandé. lisumu ekoma nango perfectionné. Plus que son nom. Makambo toboyaki lobi. Et comme autorisé. Ekomi autorisé. Plus que commandé. Ah, masula kobangolaka motema ye. Bato bakoma sekoluka. Oya lipambole. Yesu yakayaya. Yesu yakana yo vraiment. Bato bakoma sekoluka. Koluka Oya lipamboli. Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila
kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi frère tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo Bato bakoma sikoluka oluka babolie yaka yaya ya yesu yaka na yo Bato bakoma sikoluka lipambole lipambole yaka yaya Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie Tala biso bato toboyi kotosa nzambe Tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie totika hipokrisie bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye nzambe alola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimi ya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia ye balangwe masanga koleka molimo santu olapesa bango na nzambo ya bongo ye Tala biso bato toboyi kotosa nzambe Tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie Poswa meme tokolaka mpona nino toyebi malamu biso kobankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons Retournons tous à la parole retournons tous à la parole c'est Jésus-Christ toudi botemo maseni Botemo masé eveke moko na lobi tozonga na liloba Cristo tozonga basona lilo Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Jésus-Christ
aza na raison. tozonga paso na liloba tozongela liloba yango Yesu Kristo. lisumu ekoma nango perfectionne Plus que son nom, makambo toboyaki lobi et comme autorisé, plus que commandé. lisumu ekoma nango perfectionne Plus que son nom, makambo toboyaki lobi et comme autorisé, ekomi autorise plus que commandé. masula kobangolaka motema ye Bato bakoma sikoyo, oya lipambole, Yesu yakayaya. yesu yakana yo vrema Bato bakoma sikoyo, koluka lipangoli Yesu yakayaya. mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire Plus que son nom, bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba bongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke tobungisami ye tobungisami ye libanda maloba na nzambe eklesi komi opesa moto bisango ifo bapesa yo mobu tokomisi beklesi lokola bandepuse privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi une sagesse avec un ennemi mes frères tokoma kotrahi sans kotala nsima o yesu oyo yesu zonga na yo bato bakoma sikoyo, koluka babolie Yesu yakayaya. ya yesu yakana yo Bato bakoma sikoyo, lipambole lipambole Yesu yakayaya. Le retour à la parole nous est tous demandé. S'il te plaît, retournons à la parole. tala biso bato toboyi kotosa nzambe Ce n'est que le tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisie totika hipokrisie Tala biso bato toboyi kotosa Nzambe. Tala biso bato masumu eleki
nzambe totika hipokrisi totika hipokrisi totika hipokrisi bato ya mokili balobi balingi nzambe bato ya mokili balobi balingi nzambe te balingi biloko na ye tombalola koma kolela kolola nakamwe mingi lolenga bandimya lelo balingi lisumu koleka biloko akolia balangwe masanga koleka molimo santu onapesa bango na nzambo ya bongo ye tala biso bato tokoikotosa nzambe tala biso bato masumu eleki tozongela kaka nzambe totika hipokrisi totika hipokrisi poswanene tokolata mpona nino toyebi malamu bisoko bankoye tozongela nzakomba retournons tous à la parole retournons tous à la parole toudi botemo maseni eveke moko na lobi tozonga na liloba Vertication des Écritures avec le pasteur Godin Paul. Azan a raison. Tozongela liloba nango perfectionné puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé puisque commandé lisumu ekoma nango perfectionné puisque son nom makambo toboyaki lobi est comme autorisé ekomi autorisé puisque commandé masula kobangolaka motema ye bato bakoma sekoluka oya lipambole yesu yakayaya yesu yakana yo vrema bato bakoma sekoluka koluka oya lipamboli yesu yakayaya mosali na nzambe ntango ozwaki mbila ozalaki kosala na bazele nyonso ye kasi ntango kaka elevation yeye okomi koegorge nanyapesi permission otelemelaki tribalisme elobi lelo tie na nsima na yo mokongo moluba moswahili surtout jeunesse en lelo balingi kaka kibanditisme mpe bavi ya kuta dire puisque son nom bamama ya lelo mingi na kati ya mangomba bilingi ya lelo mingi na kati ya mangomba losombo na bango nzambe bisanga libala losombo na bango nzambe bisanga mabota kasi ata mokolo moko te moto alela nzambe asala ngolo atika lisumu hipokrisie na kati ya mangomba ongo bilenge ya lelo balingi kaka bisengo ntango moke
opesa moto bisakoli fo bapesa yo moboye tokomisi beklizia lokola bandeprise privio ya biso yango nzambe alobi tozonga na kati ya maloba na ye tozongela ye tozonga ye na maloba na nzambe oyebi malamu la trahison est une intelligence avec un ennemi, une sagesse avec un ennemi frère. Tokoma kotrahi sans kotala nsima o